abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Ils sont vraiment filmés, j'ignore. Nazanga qui colloque la binote, Zaragi Bongo, c'est maman Pépé, ange gardien. Yangonde Zaragande Lengi. Venir venir que Bambote Nabino. N'a pas abonné n'y a sur Congo Winner. Bon s'abonner, pe bon liker avec. Bambote Nabino. Filme la bisou en Guane Bandi. Balubi Benda tous à la scotcher, tous à la brancher. Tolanda filme la tonne bokebi. Zala Kimia. Ni les autres dérangés au bowling on a nini Mike nazo sentir on dirait moi mutumo gaza pembe na biso azo lande la biso zela non bébé zela non mata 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 token Mike nini kuza la boye nzambe nazo banga ulinga bongo tse matondo Carly film au singaki ya ange Gabriel ange Yangoyo, ange gardien Yangoyo. Na luke li bino yango po bo sengi ngayi mingi bo lobi Mr. Radi da Lumumba. Luke li biso ba film. Na labaki na wako salaga deman na bino. Po film wezo ngisa wabiso mwa. Makambo ibele. Mama Sarah Kabunje. Ba lobi bon guérison na yo. Solange Kakonde. Mbote na yo. Ali. Là je salue aussi mon amour que j'aime beaucoup balobi Lorraine Lumumba Kamwanya bambote na bino balobi bo partager bongo rite Kakonde mon bébé chéri tomoni papa na biso côté o yebi tata o to yebaka epena na film akala côté. Garde du corps, j'espère que vous avez bien combo naé. Balobi ange gardien. Salut Tonda, boni yo, Naza bien chef. Tout le monde qui batumi balé bazaki na zamba, chef. Est-ce que Soso n'a pas zongi nanda? Chef Valongo la boni, Soso ni nozolo ba. Azo benga mo sa mo kondina e soso. Be dire pena ke faut comprendre pourquoi. Olinga bongo tse. Chef atali photo ni na moni wana. To mona ki ka jeune moko tonda za lagi na zamba zo ka ba photo. Eli ko la tsani ni nyoso o tonda. Mo sina yo. Do azali wana azo kosa yo na Mike wana siku za nani tokoyeba yangwawa no mila tamwa Mike bolinga bongo tse chef azo seka Zo anda tambula ani na babeki. Tonda. Webi ke oza ki toko makasi webi. Mike. Namoni ki okoli. Na moni vraiment okoli. Azoyo kapenda sukali. Na eloko ya patron na ye. Akomi patron. Mike. Na lobi na bino film ango eza nango kitoko te meza gu. Boti kanga koto na pesa na bambote po ba kolobaka na bango eloko te olinga bote. Sofia. Oui bébé nazoya. Sofia yon. Boye malamu mobile na ngai. Merci. Mboni yo naza bien chéri boni musala lelo. Eza bien to sirisi.
Donc aussi si vous allez pour aller là. Est-ce que mutumo va singer le quoi? Namoni. Sofia. Oye Nicolas Xanine. Yeah. Sofia t'as les photos. Et non mon ami, t'as fondu non mis sous bien. Oh mon Dieu. Eh nzambe na ngai, Sofia bandida kolela. Pardon mo bali na ngai. Pardon mo bali na ngai. Tika nga na expliquer yo, tika nga na expliquer yo chérie. Yango wana. Eh bino basio bolinga ko tromper mi bali na bino, eh botala ka siko makambo ile kakawa. Chérie pardon. Limbi sanga mbali nangai pardon Sofia. Sofia. Na limbi sayo. Na pesa kayo nyoso zala kanango posa. Don oyo futi nga yango yo atayo moko. Pona nini? Ah basi. Te. Te. Venir belage chief. Azo koka koloba te po pasi na motema. Kota la bati ndela foto mwa si na ena. Na moko yaba. Yaba sécurité na e. D'accord. C'est bon. D'accord, c'est bon. Promettre ngo ko sala ngo lisusute. Na promettre yo. Na promettre yo. Est-ce que zo limbisa na ndege ya solo to na ndega lokuta? Merci chérie. Merci chérie. Promettre ngai makambo ko bandela lisusute. Na promettre yo chérie. Yebisanga kekezonga lisusute. Oui chérie. Okoko kye na yo. Est-ce que ko limbisa epena ko limbisa limbisa ya solo to ya lokuta? Sofia. Ah! Adie Sofia. Ah, apesi mundu ki biz. Ah! Kemba na ba pardon misusu mutazo singa pardon est-ce que ça solo teza ya lokota mutu mususu alimbisa ka facilité ya batalani longole la ngai cadavre oyo ye venir penda ke film e komi lengi yango oyo sécurité ya boye penda venir penda ke se bokuta nini na nzela est-ce ka kolimbisa yo balobi Congo winner nde makambo balobi bo s'abonner bo like tonda Yakomo nanga après Sofia bye balobi merci na bino bato boza ko continuer ko s'abonner pe boza ko like toujours na Congo winner télévision. Ça va bien, il y a eu Maman Sarah Kabounja. Maman Sarah Kabounja, la Cléopâtre. Ba bonne guérison à yon maman. Ba lobi film na biso eza elengi. Film na biso eza elengi. Ba tu pena ba senga kingana tse la bango junior. Na luke le bino junior. Yango te. Bo komata kape sala ka mwa bien. Ba lobi maman prophétesse. Ba lobi Noemi Ndangi. Ulinga bongo tse. Junior. Oza bien, nazoya. Donc, venir pendant que Mike aza na epe na mwasi na ye na mwana ni nandako. Me, alinga bimanika na mwasa boss na ye. Mibali.
Oh, mpenda mutu kabu zoba. Oh, nine zo salaboy. Veril bendage, ton na bayena bos na ye koluka Mike. Moi si pe kuna deja babomi. Nine koleka wa tota la film na bokeb makasi. Pour le film, il y a des gens qui sont là. Et il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont là. Il y a des gens qui sont là. Mike, oh chef, comment vas-tu? Je suis bien. Tu as un problème? Oui, boss, tu as un problème. Tu as un problème. En tout cas, tu as une chance parce que le bébé est un peu. Ah chef na bosanitaire au prometta ki nga mutuka oh na nga deja kudana bosana ki na ebika na routine de la mbongo poso mba mutuka na OK est-ce que bobine o eza bien tikanga na mona tonda signaler da tonda open na mutuka mo godan ya buzoba pende a bebi se nga program nyama. Eh? Junior a monaki. Nyama. Tonda saraba jete. Ah, bon travail, Tonda. Osani musala ki toko. Do ye vine ka koboma. Mike. O ezali pri o yo futi. Po olingo bimana mwasi na ngai. Jinyo nini ozo sala wa? Mama tala. Azo la kisa mama na ye. Adie. Oh, senye. Chef. Tala ba temo li kolo ba zakuna ba mouni biso. Ba mouni bango makamneso ba zo sala. Eske ba kolimbi sa ye? To ba kolimbi sa eti. Ay, tonda landi. Bo tala filme ona bo kebi, balobi filme ngo zana ngo goute meza bien. Balobi ange gardien. Winner story avec Adida Lumumba. Elenge zanga li pasa. Vedi lupe neke, eske bako bomba bango to bako bomba bango ti. To tala na bino filme longo. Maman Pépé de Paris, je te salue maman, ba gros coucou na yo. Grand soeur propre, balobi ninelo kemba, depuis Brazzaville. Olinga bongo tse, namba ngupe fona y interprété. Comment tu fais quoi? Mike pede ababomi. Tota la nini kulikawa ensemble na bino. Anatanda pe baolanda kuna na melata maiti. Kulinga abongo tse. Kulube ya pe me. Iya. Est-ce que pour toi que font ma toi que font ma tête? Bah le but n'est pas qu'on peut monter ne pas couloir et les quais. Niama. Papa ni niango robeta moi na moi si ma coffre miné ne boye. Total ni négole kawa. Kamata! Bango bazana posa trace mona na TV dire kuna ke troye ba ni négole kana suka film oyo. Total ngwe longo na bino. Oyo film a Jet Li. To film a Jackie Chan. Oyo zo beta mona mwasa ondra zo beta mona mobali. Vedir kuna ke. To benga nani? Mama Denise? To mama Olive. Mama Mimi atala likambo yo.
balobi maman mimi tala makambu yom to defendre na bana basi o défendre brinette bongo mona mwasi oyo ngola iwana ngelo kubwaka e ye kamata tonda abou mena no bien bakoufi ba raisonna kakaka na bakoufi bye adieu ah chef bon travail bon moine osana on lobi solo lukai mba na tseli bino nzembo yo ndenge bayembaka yango nzembo ngo bayembango boye bolingi na tsa yango pe bolingi nzambe te awa ne botinga na profite na boka mo mabanga na nga po esala ka nga mo bia alobi toko boka ka bato ba ko soutenir ka biso bato ba ko soutenir ka biso na mbongo te ba ko partage ka ndi yango to na bango po sa merci na yo balobi Matondo Carly merci pour vous abonner à Congo Winner Télévision na côte oh mon gars yo longba pembe na ngai yo ali boma pardon bozoignoso oh yo zoba yo bozela nan bo pesa nga nyoso obozwi ozana eloko te akosa asisika atsilisa ta ko lobate ai komata pena bible na la commenter tout allez bete winner story e ko lukela bizo makamba nyama Oh putain, limbisa. Bayanke pena bakutana kisuna bayanke. Bokotika na bino te. Nga penda so beti nga une fois des enfants pour zonga li susute hein. En tout cas na roki mambangu. Yakawa. Allez bokende. Bazoba mibi. Zoba to kuta anona li felo. En tout cas na regretter makambo ute kolekela yo. En tout cas limbisa. Merci beaucoup. Ah, je vais bien me reprendre. Non, merci, Vanda, non. Ah, monsieur, pardon, tu as bien fait ça, merci. Tu as bien fait ça, Bunda. Quit. Dan. Ah, ouais, pe bowling, na commenté, na quit, na. Balobi, tout le monde a filmé, le petit nombre de Balobi. Bino nyoso bozu li baku ya kolanda partout na France na États-Unis pe na Londres na komona kuna mama Sarah Kabunja bongo kuna na France na komona ka mama Pepe boni tata mwasi ya bana Iris Elona famille lona mobimba bambote na bino partout bozali grande sœur Balobi Pasi Luna je te salue bongo yé moko balobi Reader Luna grand frère propre bago kuna yo place ozali sans oublier Ladi Luna grand frère propre balobi pelem toujours
oyo penda nanu kokite ekokite tangu tokolangwa doko répondre te ezali règle liboso en tout cas soko langwe okokumba te il faut kotambola na kotambola yango nde malamu ah tala mutu kutalobi asoli na amoni ninya mebiso awa soki mutalangwe yewana na mutu kanzela kinkole akio kosala tono veut dire pendant que tout ta soto sto s'abonner veut dire pendant que boy bika kolobezala mo pasi Congo Winner Television de makambo balobi balobi ne lengi film na biso nde soka en tout cas nde na sepelaka na masanga oyo awa koloba ke loko tse nini nazomona oyo bapara nini bakoki kotika mwana moke boye alala libanda boye me malili ezali mbote na bino ba voisin yango nde makambo kwito yo na bandeli bonsoir na bino ba voisin mwana oyo aza ya nani allo yelo mwana oyo aza ya nani soki mutu aye awa po allo bananga ke mwana oyo aza ya ye mwana oyo akomi yanga nazo konte tina 4 boyokinga ba oyo kona lute atali de 3 4 3 et demi 3 et quart 4 a mutu moko za ta komi yangai ka kulo nie onye o kulo no nzembo oyo esalaka mwa mawa mais bo comprendre pourquoi na tiango te na boyi mondele ya YouTube alandanga na ndako na biso bolala malamu ozana nini tarandarantarantanda est-ce que yebi kumba papa na yo ale tikanga na like sa yo apa ko boye apa ya olinga ngo nini ele kawa
Oezali makambo utuko le kanango awo se panangai. Sikoyo. Na peso au kombo nini? Namoni. Nakobenga yo junior. Junior. Okomi mwana na ngai. Awa tomoni la police yeye ko sala ba enquête. Ba moni mutakufa na se. Ba bwaka ye papa na junior yeye. La na film ou na bokebi balobi film na biso photo la nango na bokebi balobi ange gardien to la nango vraiment na bokebi azap penda mobomi Pardon, tu quand on a là là. Junior, peut-être que nous avons douleur le col là-bas, na haut, bah na est, bah bon, bah tata na bongo, bah maman na bongo. N'engage Junior à zomona. Ayoko luka ninya. Oh, Junior. Junior. Junior, oza wapi. Kosimbate. Il faut pas qu'on touche awa. Il faut pas qu'on sarana na courant. Ezala rapenda dangereux, Junior. Vanda wana. En tout cas, n'a regretté le binatika kiyo moko. Et que bandela li sou souté. Bon. Omoni. Na ko bon sa berer nan gayi. Nazo sentir ondre température na yeza élevé. Et ni ko laxanine. Junior azo laxaye ki ay fo lianzala. Nini? Oh, aux ananzara tonin. Toke na to somba kisi parce que nzo to na ou na ou kango bientin. Toke. Junior a kimi azo la kisae. Voyez bien. Junior Azula qui ça y est malgré la lobagate mais Azula qui ça y est car on a bassine. A mon aki elongi a tonda ndinga bandai koboma. Azaka amubali.
Inspecteur Boye Malamu, merci. Nini Mimio Nabio Nanga. Bien. Naïeb Mike, Yundo Chef Abraham, oui. Ngai Naba soldat Nanga, Tomoni Mutako Koufa, Léon Tango. Donc, Azam Moko Oba Bomi a travaillé avec Panayo. Mike. Mike Akoufi. Est-ce possible? Est-ce que Moutandenge ni a koyo zalam? Mike Azala qui meilleur mon amusana nangai azaka actif nyoso aza honnête pe humble. Oh Mike, ta la bandoki ndi bazala rassembla basala rassembla. Ah nazo regretter ma case Mike. S'il vous plaît, inspecteur. So qui pena bo moni moto abomie bo mona nga na ko futa bino pona. Chef, est-ce que il faut au les calibres de justice? Il faut être responsable au abomi mutuano. En tout cas, azalaki na mwana te azalaki na responsable te ngani azalaki pona ye. Donc azalaki lokola mwana pona nga expecteur, azalaki mwana pona nga expecteur. Pona nini koki ko ya boy Mike na na bomi yo Mike. Chef Kimia. Bon chef, tu vois, on se n'est pas toujours ça la formalité. En tout cas, toujours ça la nos banquette. Nakoya awa pamba pamba pour nakoya koyeb sayo banquette place ni ne komi. Merci. Bonne journée. Merci s'il vous plaît. En tout cas, il faut que la nga pena muto abomie kaka, s'il vous plaît, promettre ngai. Azala ki mwana na ngai, tala bandoki balela rabwe na matanga. Je suis désolé. Mokonzake na e nini koleka na kobima mokonza. Tala tali mokonza. Courage chief. Mokonzake na e nini koleka. Mike. Balobi Congo Winner Télévision, pour s'abonner, pour liker, pour commenter et ça la ramoi bien pour partager. Et vous ça la bien Tonda. Tonda. Tonda et wana koti. Yaka. Tonda. Vanda Mbangu. Expecteur Sam Aouti Awa. Bamoni et Bembe, Kor Yanani, Yamak. En tout cas, Sangisa Batu Nyoso. Donc, Pesa Bango Nyoso, Oeza Posa, Nazana Posa, Obong Saba Disposition Nyoso Ponamo. Et puis, il y a Moni Mouana, on a le chef. Nini wapi peju nini ongo tsanga nini na mona kie na jeno azala ka le chef millionnaire o ya gombo yoka atuka Weli Sambangu kende ko bomelanga il faut o ajure. Tomoni bango na butu ba ye wapi? Bidire penda ke yepe kuna za na e chante, ayemba kana ye. Adane mutalo yembo ya zo ko yemba. Donc basala mo karaoke moko wana ya yaka ko yemba zonga kanika ka butu.
ninye koleka wabande konangai. Chief ye peu ale ki li boso. Po atala benat si pena réellement pena ke wana mwa nango. J'ignore ye bibango. Junior Timbeli Akimi Balobi Yebele Balobi bo continue ko s'abonner au Balobi ezali première partie na biso ya film ya Ange Gardien Junior to solo la bo s'abonner bo liker bo partager et vous allez bien toujours na Congo Winner Television Balobi Winner Store avec Ali da Lumumba n'interprétez pas nzembo na linga yo bino bolinga bongo yo lo lendo olinga bongo tse Et ça l'a moins bien. Ça l'a ramené moins bien. Balobi Maeva Arena. Balobi Angélie Sainte-Thérèse et pas Yemoko Triske Makengo Kadamen. Balobi Maeva Angélie Sainte-Thérèse, Balobi Maeva Arena toujours. Tonda, chef. Donc, Awa Troko Kapenda Koulongo la Mouana Awa Te. Photo Kim. Donc, photo Zonga. Faut que Pena Kosa la plan Mourobo Oiza Pena Yaba professionnel. Mais il faut toi agir. I love you. You love you. Oh. Bolinga na yembati, yango na yembiki. Bien junior. Na kola kisayo ndenge nini babeta ka clavier na banda ki ko banda do re mi fa si do. Do re mi fa si do. Non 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 non. Do re mi fa si do, fais comme ça. Assombeli junior clavier. Oye biango. Junior. Yaka junior, yaka. Junior. Junior. Junior a gangi. Azo ganga mais moi na zo tala été. Lingola tsani, aningi si. Junior a tali a tseki. Yeah. Oh mon Dieu. Ah, Azababa. Pi a yo karaté. Do Azab vinda veni pendant za sou. Faut yo parce que Azab sou miwe to souni. Bino bolinga bongot. Il faut pendant za na idée bien. Junior, aningi si atalia, osa nini? Balobi, to sepela na baiba ko sepela ka balobi filme na bisu ya rakele nje balobi Congo Winner Television ko sabone masiko no ko sara mo bien. Zela ngai awa junior. C'est là que la moto. Dans le on a super marché. C'est là que la caca a. Est-ce que ça n'est déjà pas calculé?
quand même quitté Balobi premier parti na biso ils ont kenge na suka bolinga bongo tse hein vous likez vous commentez les arabiens et junior akio c'est quoi qui bon dans le monde tout comme on a zaté puis lui maintenant que moi na kio ni les oléka le film la biso ezele ndo wapi libanga suka tokubwaka nani libanga suka tokubwaka nani na mote na yo na bwaka nani yo mama sara mama sara na bu na bwaka nani maldi Matondo Carly balobi moko ya baboni ya Congo winner en télévision yende mbya seka ki film eh o bazala ki moi bene oh mon dieu junior na lukio partout ezamo na no oui c'est mon fils merci ngai mimi c'est mimi mimi Mandela oui Mandela mais ils ont dit Mandela qui c'est bon ya sa ki na yo Ngai. Merci. Merci beaucoup. Au passé, journée malade, Tokyo Junior. Film à la biso, première partie, et Sukaki Awa. Nanabino, Tokutani, la deuxième partie. Vous partagez, vous likez, et vous allez bien, vous commentez, vous allez bien. Merci Nabino. Ibanga Yazouk est allé en Amoko à Lida Lumumbalo, Malatai SL. Nana bilo to kutani. Ciao. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.